Asalaka peut-être nde après akoki kotuna peut-être bino baquestion boni tozwi mwa retard, parce que ayokaki kaka tozolobaloba lokola bana mpe bazalaki mingi te. Tozwi kaka molenga aye, tokoki kosala na ye mwa exercice ya mathématique. Tomoni mpe na malamu na suka na ndenge ya kobongisa. Voilà. Merci beaucoup, hein. Voilà. Je vais m'installer. Voilà. Mpona nini toza koinsiste kotangisa mituya ya lingala? Bokomona ete ndenge mituya elobamaka na lingala eza mpe na mosala monene na numération. Moi, na français, totanga, ntango otanga ya numération, omona neti toaloba 2 dizaine plus 3 unités, ezalaki 23, eza 2 dizaine plus 3 unités. Dizaine elakisi tuku, liboki ya zomi, zomi elaka tuku. Ntango babi 2 dizaine, dizaine eza tuku. Unité eza moko. Sikoyo soki balobi na ngai 3 moko, elakisi moko mbala misato. Ntango balobi 2 dizaine, elakisi tuku mbala mibale. Sikoyo tuku mbala mibale, na lingala toloba ngo soko olingi oloba tuku mibale, lingala toloba ngo. Soki tolobi neti bato mbala mibale, tokoloba bato mibale. Donc en principe, soki tolobi tozongela logique na biso ya lingala, olie tokoma boye, tolingaki tokoma boye comme ça. Oyo eza tuku mibale. Mais lokola ekomeli ya mathématique ezali ekomeli ya balangue ya poto, bango babongolaka, babandaka na motuya to déterminant, babongisa na yango, tokokoma. Mais ntango nakomi boye, eza lokola tuku mibale Donc oyo nakobenga yango tuku mibale plus. Na makambo ya mathématique, na lingala balobaka na oyo toba na ndenge ya koloba boye, toloba nini? 20 bakisa misato, 20 bakisa misato. Sikoyo na mokuse esali biso 23. Enyuma na lingala, eza lingala kaka te, na lingala mpe na minoko misusu ya babantu, Tshiluba, Kiyaka, Kimbanda, nyonso wana tosalaka mituya epesamaka na ndenge ya kokabola maboke oyo totali na école primaire, banumération, bachiffre etangamaka na ndenge ya numération. Yango wana eza na litomba monene kotangisa mituya na lingala. Ata mwana na balabala akosalela mituya oyo ya français, mais mituya ya français azosalela yango kaka na ndenge epesami, azosalela yango na kotonga te. Ntango ayebi ndenge etongamaka na lingala, liteya oyo ya numération ebongi mpo abandi koyeba kokabola biloko na maboke. Numération eza esangisaka koyika, ça veut dire multiplication, kobakisa to kolongola, addition, mpe kokabola. Numération esangisaka biloko wana nyonso, tozotia esika moko. Donc ntango mwana ayebi alima ya awa, babenga logique, ntango mwana ayebi alima ya makambo ndenge ezotongama, donc ata ayebi mitu yango na français, ntango ayebi yango na lingala ndenge ezotongama. Ekosunga ye na mateya na ye ya numeration. Numeration, soki moto ayebi numeration malamu, ekosunga ye na ba bonene, ba grandeur. Donc ekosunga ye mpo asalela ba système métrique malamu, ba mètre, mpo wana mpe eza maboke. Elingi koloba ke ntango tozotangisa mituya na lingala, tozotangisa yango kaka mpona lingala te. Mais toza kotangisa yango mpenza mpo ekosunga bango na ndenge na bango baza kokanisela matematiki. Ntango mwana abandi koyeba ke mituya oyo nazomona elakisi nde, donc ntango amoni, tozongi na nsima, ntango amoni motuya oyo 3273 na lingala, na français alobi yango bango 3273, ntango mosusu amaîtrise mpe sens yango te. Ntango nalobi na ezali 300, 300 eza nini? Natali, naza awa na eloko ezalaka ya minei, ezalaka nkoto. Eza boni? Eza misato, nabi 300. Oyo ezalaka na ya misato ezalaka nkama, 320. Oyo ezali ya mibale ezali zomi, zomi eza tuku. Awa eza boni? Eza sambo na 70. Ya suka eza moko, eza boni? Na misato. Donc ntango nabimisi molai oyo eza molai, mais soki mwana asosoli logique oyo, ayebi ke naza na 300, naza na 200, naza na 70, naza na misato. Eke omoni na logique, c'est-à-dire emoni ke amoni ndelo ya nkoto, eza nkoto lokola paquet eza 1000. Donc naza na ba 1300, naza na ba 102, naza na ba 10 7, nde naza na 3 na suka. Omoni? Donc ntango mwana amesani na logique oyo, ntango okoya kopesa ye akabola yango na numeration, ntango amoni oyo, ayebi eza 3m awa, oyo eza c mibale, eza 2c awa, eza sambo, donc 7 d awa, eza misato, eza 3. Boni elingi bake ntango na kotangisa mwana mateya ya numeration, mwana oyo asi ayebaki kotanga na lingala na modèle oyo, awa ekomi kaka akomi kozwa makambo ya momoto, akomi kotia yango na mathématique. Moni, c'est-à-dire kokoma boye eza lokola naza kobongola lingala na mathématique, mpo mathématique mpe eza monoko. Eloko mosusu kosala, mathématique eza monoko. Mathématique eza monoko oyo basalelaka mpona kosalela nzebi. Nzebi eza science, monoko ya science eza nde mathématique. Soki naza na chimie, mpo nasala bacalcul na ngai ya chimie, nayeba ndenge nini nakozwa nini, nakotia nini, nakozwa nde monoko ya nzebi, eza mathématique. Naye kotia wana, nasali makambo to physique to biologie, nyonso wana mathématique ezokoka monoko ezosunga. Donc kotangisa mituya eza kosunga biso na kotangisa numération. Kotangisa numération eza kosunga biso na kotangisa bagrandeur. Kotangisa bagrandeur eza kosunga biso na kotangisa baforme géométrique, baproblème nyonso wana. Ça veut dire ke ata mwana akoloba facilement 3273 ntango bakomi ba 3273, mais ntango ayebi logique oyo na raisonnement na ye, ntango azo raisonner, donc azoyeba nini. Yango wana moni na te, il faut ndenge ya kotanga tomeka kofandisa yango mpo bana bayeba yango malamu. Donc tokomeka kosala bon mathématique nde nalobaki. Naza koloba yango na lingala po tozoyeba ndenge nini totangiselaka yango bana na lingala. Donc, tozokanga maloba. Eza na maloba mosusu, lokola eza mathematique, eza liloba elobamaka bongo. Donc, ça veut dire que soki na français babengaka fraction fraction, okozwa ba terme mosusu, une partie du total, mais na mathématique, bato balobaka français bayebi ke soki tozoloba fraction, elakisi nini. Alors que soki balobi une fraction de bouteille, hein? La bouteille est cassée, il y a une fraction qui est perdue. Fraction wana eza eteni, mais eteni wana eza na ndenge ya mathématique, parce que fraction ya mathématique esengaka okabola mobimba wana na biteni ekokana, hein? Biteni ekokana, nsima nango ozwi eteni moko to mibale to misato, yango nde babengi fraction. Mais ntango balobaka na français boye, bon, fraction ekipeka te ke ezala, ezaka mwa eteni, hein? Voilà. Donc nalobaki ete 1 na lingala tobenga yango moko, oyo ezali nga nazokoma mituya na arabe, bino bozolobela ngango na lingala. Mibale. Misato. Minei. Mitano. Motoba. Sambo. Mwambe. Libwa. Zomi. Hein? Zo. 11. 12. 17. 17. À l'enfant dans sa langue, c'est-à-dire s'assurer que le concept est compris dans la langue, et puis seulement faire le travail en sens inverse, qui dit, ben voilà, en français, alors on le dirait comme ça. Et c'est maintenant, je viens vraiment là, comme on dit, le front est tombé, je viens vraiment de comprendre où se situe le problème de notre système éducatif. Et sincèrement, moi aussi, bon, je découvre la méthode que Bienvenue met, mais je suis convaincue que si vous arrivez à le pratiquer avec les enfants, vous allez améliorer la qualité de l'enseignement. Je pense que vous êtes un modèle dont il faut étudier comment on peut le répliquer partout. Parce que voilà, on nous sort des nouvelles pédagogies, on a eu beaucoup de réformes, enfin, donc de réformes des pédagogies actives, etc. Mais ces pédagogies ne marchent que parce qu'en fait, là où on les a testées, on les fait dans la langue maternelle des enfants. Alors c'est sûr que faire une pédagogie participative, etc., fonctionne, mais parce qu'on fait ça dans la langue maternelle des enfants. Alors que chez nous en Afrique, on le fait dans une langue qui n'est pas leur langue maternelle. Ce qui fait que même si ces pédagogies sont bonnes en soi, je constate que toutes les réformes qu'on a faites dans notre pays n'ont jamais marché, parce qu'en fait, ce n'est jamais enseigné dans la langue maternelle. Et c'est pour ça que ces pédagogies qui, a priori, normalement doivent fonctionner, ne fonctionnent pas. Et je viens de voir que c'est vrai que là se trouve le problème. Donc le tout, c'est vraiment que ces pédagogies faire participer l'enfant, etc. Mais que ça se passe dans la langue qui est la plus à l'aise pour ces enfants. Et quand on va instaurer ces pédagogies dans la langue, à ce moment-là, on va vraiment améliorer la qualité de l'enseignement et après, on pourra passer en français. Enfin, je veux dire, voir ça après en français devient plus, enfin, facile, en tout cas voilà, plus facile, parce qu'on a déjà installé des choses. Donc vraiment, je vous remercie et je vous encourage à le faire, parce qu'alors vous êtes vraiment ce qui va permettre d'améliorer. Et maintenant, ce que moi je vais faire côté ministère, c'est voir, ben, comment est-ce qu'on peut déjà présenter ça et surtout voir comment est-ce qu'on peut généraliser. Je pense qu'on doit agir que pour généraliser cette méthode. Parce que tout le monde se pose la question, mais pourquoi, malgré toutes les réformes que l'on a mises en place, de ces pédagogies que l'on sait qui normalement devraient fonctionner, font que ça ne fonctionne pas? qu'on n'a quand même pas de meilleurs résultats dans notre enseignement. Oui, ça me rappelle parce que l'autre fois, le professeur m'a fait un témoignage, lui m'a dit ça comme ça, mais moi j'ai réfléchi. Il dit, ah, vraiment, oui, c'est quoi il faut préparer mpenza po bana na bango tuna mituna moko. Ça veut dire que j'ai dit, n'interdisez pas aux enfants de vous parler en lingala. Quand un enfant vient te parler en lingala, tu le laisses te parler jusqu'au fond. Ça permet quoi? L'interactivité. L'autre fois, j'étais dans la classe de M. Richard en 6e secondaire l'année passée. On parlait de l'appareil circulatoire du sang. Et on demandait aux enfants, eza nini? Il y a un enfant, je crois, le avec 6e, il fallait continuer à longwaki, alobi, mais eza lokola nzela, eza lokola boulevard, bakambi ezoya boye. Tu hein? Tu vois, c'est-à-dire qu'il a compris que l'appareil circulatoire, eza lokola nzela, ezotambola. Évidemment, c'est ça. Ça déjà l'idée. Tu vois, en fait, c'est ça. En fait, c'est des parcours que le sang prend. Makili ezoleka boye, kiti eke boye, ezongi. C'est ça, l'interactivité là n'apparaît que quand ça se fait dans la langue. Parce qu'en français, cet enfant n'a même pas eu le temps de comparer les appareils circulatoires du sang avec la route, la circulation routière. Hein? Donc, ça veut dire que ça, c'est important. Parce que quelque part, au fond de nous, beaucoup de gens croient que nos langues sont incapables d'être enseignées et d'enseigner les sciences, les notions. Beaucoup au fond de nous. Alors, bon, les gens disent souvent, on va revaloriser nos langues. Moi, j'ai dit non. Lingala n'a pas besoin de nous pour être revalorisé. Ou le Chiluba. Il y a combien de Baluba qui parlent le Chiluba? Ça veut dire que le Chiluba n'a pas besoin d'un linguiste Muluba pour être revalorisé. Ou le Lingala. Moi, si je meurs aujourd'hui, c'est Lingala va mourir. Non. Le Lingala a commencé avant moi, il a sa propre valeur. C'est-à-dire que nous, on ne revalorise pas les Lingala. Nous, on utilise les Lingala pour nous donner de la valeur nous-mêmes. Hein? Tozosalela Lingala mpo toyeba, tozwa makambo, toyeba yango malamu. Yango nde tozosalela Lingala, mpo Lingala eza monoko na biso. Mpo biso, bino moko toloba, toyebi tokoma français oyo Raisa azoloba wana, français oyo Raisa azoloba wana, bino bokoka ngo. Pour la petite histoire, Raisa, toyeba ye, tosali agrégation ya pédagogie na Belgique esika moko. Raisa asalaki physique, nga asali chimie. Mais na agrégation moi na Belgique, basalaka, osali d'abord baétude na yo. Sikoyo soki osala pédagogie, oke soki okosala une année ya agrégation to 2 ans, ezalaka une année, okokokabola to osali. Sikoyo Raisa asalaki ya physique, nga asali ya chimie, mais tozalaki na bacours oyo ezalaki bacours moko, tolandaki elongo esika mpe toyebani na Raisa. Raisa mpe aza mwana oyo, bana oyo ezalaka soki tata abokoli ti osepeli te. Nayebi te bato moko kala, nayebi te bato ma mikolo bokoyeba motu baza babengaka Malu, professeur Malu. Les premiers savants connus du pays. Raisa aza mwana ya Malu, eza mwana ya Malu. Elakisi, nazwi yango exemple wana, nazwi yango mpona bizwela te, nazwi yango mpona komona sens ya pédagogie na sens ya transmission ya basavoir. Ça veut dire que Malu aza bato oyo ya liboso na Congo balakisi ke science eza mpe mpona bato mwindu, ezalaka mpona mindele te. Yo so oza mutu mwindu, kinosala sociologie, kinosala linguistique. Soki oza mondele nde okosala te. Asali mpe nde babakaka oyo ya pampamba te, nde oyo ya ngolo, chimie nucléaire, eza mpena oyo omoni. Elingi bake ntango toza kotangisa bana, toza kolakisa bango mpe nzela, po biso nde toyekola lelo oyo, nde toyekola lelo mpo totangisa bana, eza mpo bana wana lobi baya kosalela Kongo. Akoli na poto, ayebi français ya poto, lingala azoba. Na félicité kutu ndenge, na félicité ndenge ayebi koloba lingala. Aye kaka, aye Kisasa kaka mpona kosala lokola expert, azwi makanisi na ye, mayele. Azali déjà na poto, azali déjà kosala, asali société moko na Peni Science, ezalaki kosalela bana oyo baza na badifficulté na baphysique, na bachimie. Kosalisa bango ba rattrapage, kaka bana ya biso bato kutu te, bana nyonso na ya mindele. Azali mpe elève, kotindelanga bana mosusu ntango wana kotangisa mpona na expliquer. Ntina ngonga moko emonani peke te oyo nazwi, nakoki mpe kokende kobakisa mwa na koaider mpe Congo. Na mboka mpe nakotisa mpe yanga mayele. Elingi obaki esika moko, il faut tokoma na niveau wana. Eza pasi, il faut tokoma na niveau wana kobeta to nga na konza Congo. Mpo moto aba yo moto obongisa Congo, eza yo, po soki yo te, ebonga te. Toza soki 80 millions. Soki Congolais moko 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 abongisi Congo, Congo ebongi. Soki Congolais moko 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 abebisi Congo, Congo ebebi. Yango na mathématique babenga intégrale. Donc tosangisi mosala ya Congolais moko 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 moko, neti kosala intégrale, mosala ya Congo ebebi. Donc ça veut dire que moko wana abebisi to abongisi, ekoinfluer na. Donc c'est un peu ça. Nkolo ya mama Mosala. Ngaki nazalaki kotuna na bino kuna na mikili ya bamindele kuna, mwana abandaka classe ya neti première primaire na mbula nini? Po epai na biso na Congo, lokola mingimingi ngai nasalaka na première primaire, omwana mwana ya 4 4 ans et demi, bakomisi ye na première primaire. Azalaka mayele, alobaka mingi, mais mwana wana, ntango akokuta, ata osala ndenge nini, oralement akosala bien soki aza mayele, mais kokoma, kocalculer, akokokaka te. Mais komona baboti awa, lokola mboka na biso, mobutu nde azozwa bana na ye en charge, azozwa mpe biso baenseignant en charge. Mobutu akoki koloba te aexpire, abebisa mbongo na ye mbula mobimba. Mwana 4 ans wana asisi, ata ayebi kokoma te, kocalculer te, okomona alongoli na esika wana, ake kokotisa ye na ekole mosusu. Nyonso wana ezosala mpe ke éducation na mboka na biso, mwa yekende liboso ezali te. Il faut korevoir mpe biloko wana, ke âge nini mwana akokota classe. Mais normalement, âge eza 6 ans. Oui, normalement. Donc, au niveau du ministère, va créer classe pré-primaire maintenant. Pour les enfants de moins de 6 ans, c'est le projet Accélère. Il faut que les enfants maintenant va créer par exemple, donc, classe pré-primaire, mais tout la difficulté pour tout ça. Classe ZAT. Classe ZAT. C'est ça. Là, ça retient. Où va-t-on mettre ces enfants du primaire, de pré-primaire? Mais normalement, ils ont 6 ans. Il faut à en première primaire à 6 ans. Mais il faut aller dans la classe pré-primaire. Beaucoup déjà, il va apprendre un certain nombre de concepts, de choses avant à comment. Mais difficulté toza mpe nango na première secondaire. Lorsque tozwi élève moko asilisi sixième primaire, akoti na première secondaire, mais akoti na balacune ebele. Et puis quand on arrive en première secondaire, mais maintenant il faut maintenant tout ça, la remédiation, pour tout ça sûr d'abord qu'il acquiert ce qu'il est supposé avoir normalement, qu'il aurait dû prendre en primaire avant qu'il commence. Donc les retards s'accumulent et qui fait que finalement, ah, mais le ministère fait des efforts, ils ont créé cette classe, bien et pas bien, parce qu'on fait peut-être vite quelque chose, qu'on a un problème de place, mais au moins, de créer classe, on a pris primaire, mais il faut que les enfants arrivent à 6 ans en première primaire, pour qu'ils aient le développement nécessaire. On a raison, c'est la difficulté, je crois, avec la DP, on avait ça. Ça veut dire, na deuxième année, je crois, en 2014, tozwaki idée tofunga maternelle mpona kocaser bana wana po définition oyo te. Mais bon, il s'est fait que promoteur azali na mbongo ya kosala sali te. Alors nasalaki choix entre nafungola quatrième primaire to nafungola maternelle. Nafungolaki quatrième primaire au lieu de maternelle et je crois que tendance eza ke ezosengaka tofungola classe ya maternelle mpo bana oyo ya école primaire ezala mpenza bana ya 6 ans, mpo mwana ya 4 ans, ata aza mayele, ata azolobaloba, mais aza na maturité nyonso te. Surtout na première primaire, mwana akoki na discipline qu'il faut afanda na banc pendant 2 heures 30 avant une récréation, azonga na banc pendant 2 heures. Mwana ya 4 ans et demi, ofandisa ye na banc pendant 2 heures 30, afanda, bayoka ye, c'est madame ya espoir. Naza na likambo oyo ezosalanga mpasi, esalaka mpe mpasi. Lokola yo oza na possibilité ya. Pusana pene ya bakonzi bameka kotala nanu likambo oyo na niveau ya enseignement. Likambo oyo baboti bazosala ete akomi na aza mwana aza na eteyelo mosusu atikali na niongo ya minerval alongoli mwana kuna amemi ye na eteyelo mosusu koto asilisaki mateya te amemi ye kuna amatisi ye classe mwana ya lolenge wana nde okomona azwi diplome na balaki Pe akokende kaka na système wana ti mwana akomi pe diplome ayebi kokoma kombo na ye te. Eloko nazosenga na bakonzi babeta sete ete na ba ecole ya bongo bazwa bana ya bongo te. Ezosalama penza eza très frequent yango nde ezokomisa bana ba bourrique. On voit ici hein, que l'enfant il vient quelque part avec bon les bulletins. On sait les fabriquer quelque part, il a acheté son bulletin, il arrive en quatrième primaire. Et puis les parents, je ne sais pas, ça c'est vraiment, il faut, ça c'est vraiment la part de l'État, ça c'est les parents. C'est comme si les parents, bah, éviter que classe ezalaka pour mwana yeba. Tu vois, hein? Pour les parents, c'est, eza place mwana ya kozwa diplôme. Les deux, mais expliqué le cas dernièrement. On a trois enfants de primaire, de sixième primaire, qui n'ont pas fait le TENAFEP. Parce que ces enfants, ils étaient en retard de Minerval dans l'école. Ils avaient, ils n'avaient pas payé les frais de participation au TENAFEP. Hein, parce que l'État demande 8500. Le DE s'est déplacé jusque na ndako ya ba parents wana. Pour leur dire que soki bopesi mbongo ya école, on peut négocier, discuter. Mais mbongo ya l'État, soki bopesi te, bana ba participer na examen te. Oh, tokoya kofuta, tokoya kofuta. Ils sont pas venus. Jour ya TENAFEP. Ce qui est pire de amoni bana baye. Na ba uniforme. Na ba uniforme ya sika. Mèche. Coiffure ya sika. Ba manette ya sika. Manette ya sika. Donc, ça veut dire que ce n'est pas l'argent qui manquait. Ah, donc, afuteli bana minerval te, afuteli bana frais ya participation na examen d'État, na examen ya TENAFEP te, mais asombeli bana uniforme ya sika na coiffure ya sika. Baketi ya sika. Baketi ya sika. Et ils arrivent à l'examen, tu n'as pas payé, comment tu vas faire? Tu fais pas l'examen. Donc, bana basali examen. Bon. Puis encore, lui en bon pédagogue, il s'est soucié, ah, bana basali examen te, te. 2 jours après, afandi na bureau, mwana moko parmi les trois enfants, parce que TENAFEP, l'école continue après. Lokola baza bafuti minerval te, nous on commence à chasser avant les examens parce que il faut qu'on rafle les caisses pour payer les autres. Mwana ye, amoni mwana mosusu wana baninga na ye. Eh, mais yo ozalaki na fite, comment maman alobaki nini? Mama alobaki, ah, komitungisama na yo kutu te, ata o rate TENAFEP, tokosombela yo nini certificat wana omata komisi oza na 20 000 francs tokosomba yango. Tu comprends? Ça veut dire que ça c'est le propre parent de l'enfant. Ça veut dire que azokanisa que ntango azosombela mwana certificat, eza kosombeli mwana chemise. Tu vois, or le certificat ne représente rien, c'est un papier. Connaissance oyo nyonso ya école primaire tozolobela awa, azwi te. Et je crois que c'est ça le problème qu'on a oyo ezosenga ba parents alongwa ya bato tia mwana boye alongwa. Voilà, ekomi da peut-être problème ya sensibilisation. Oui. Peut-être il faut faire une campagne oyo ya koexpliquer ba parents l'essence. Ça, c'est Mais moi je vois ça, moi je vois ça à l'université. Hein. Oza na ipene, oza na bana mosusu aye kotuni ye, mais oyo awa akomi awa ndenge. Hein? Bon, et pourtant tu as vraiment des enfants à l'IPN là, tu as des étudiants, oui. Au moins, non, ça c'est un étudiant. Il suit, il est à niveau. Mais au même moment, tu as l'autre à côté de lui. Mais, yo, comment? Il fallait ozala Mais tout le monde dit ça. Tout le monde dit ça. Parce que tous ces bakonzi là, il y en a beaucoup qui enseignent. Et quand tu leur poses la question, et comment sont vos, quel est le niveau de vos enseignants, ils sont tous désespérés, de vos élèves, pardon. Ils sont tous désespérés du niveau des étudiants qui sont dans nos universités, les ISP, qui sont les futurs enseignants. Les futurs enseignants. C'est-à-dire le niveau est catastrophique des enfants, des élèves, des étudiants de ces ISP. Tout le monde sait ça. Maintenant, il faut trouver le moyen de régler ce problème. C'est ça, c'est intéressant ce que Mme Fiorine disait, que ça veut dire que tous ces projets que nous on met en place ne peuvent tenir que si bana na biso oyo akoti na première primaire akomi na sixième primaire. Celui qui est arrivé en quatrième primaire arrive en sixième primaire. Parce que la personne qui arrive en quatrième primaire ici, Nous, on constate son niveau, ses lacunes. On lui fait un programme, pas sur une année, sur 3 ans. Tu récupéré 3 ans na ye en une année te. Bon, ça. Merci. Topesi yo merci ndenge oyo omona biso.